Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyebi lero akufaka sika tozozala nano to ba 5 mois sikoyo lero abandi obima balabala nabimi na coin na kimwenza ezalaki ba 18 heures namoni motu moko boye motu owaye sikoyo namoni motu yango atelemi neti alingi atuna ngai likambo ngabi oh, oh, ngai natie bapa sikoyo mokolo wana kutu otiaki bapa mais lelo ekoma kaka ozosutukaazalaki kaka waye tozosolola ye motu mpe ake mbala moko eza nde bango oyebi mabe nde ya bango bayebi kokima te makasi na kokende oka na komi na nga bien oningisaki yango so ozalaki obela esiko te bongo osambwa na internet so nabelaki osambwa bali na bango nano bato minene na kati ya mboka sikoyo neti orefite mpona papa balokoli banani papa chef orefite onga nakoteli bino boye boye bon Déjà eleka leka. Eleka nango wana eleka. Kobosana te. Kobosana ngo makasi. Balobaki wana pe basi babosani. Que nous avons tout ba transport pour esala bien. Ba transport. Ba transport. Ba transport. Mais nga nayebi te nini eza bongo il fallait nazwa ketch. Ketch ya mutuka te mais ketch ya sapatu 39. Si, pourquoi il faut 50 ketch? Awa kwa, awa na pese tala na pese yo. Ya zebe. Mando pesa na pese yo. Initiative oyo kosangisa mama na bandaki yango nani? Moto abandaka yango ezalaka mwasi ya Joe Poster. Mpo ye Joe Poster akufaki liboso, azalaki na bato mosusu bazalaki na ye mbula matadi ye aza mwa mobali nde apesaka ye ide wana. Papa nani akenda Etats-Unis. Oboyi kaka koloba na limete yango. Bon, etekamaka deja ezali te. Yo nde otekaki po tobi batraite mama demande ebele sola ngo mpe likambo yango va pose etekamaki moko aza deja na bomoi bamoni ya makambo esi eleka etekamaka nde moko aza na bomoi etekami nini tata yo yo oza muyaka muyaka nakomisaka mando nakomisa nzambe makasi mpona alungwa aluba na nga tata na kazi na aluba na nga o namela masanga te alungwa alinga pusana nakumelaka bongo liwa na ngai soki nga nakufi liwa kotika tokokende kesi moko tokokende kesi moko natika lumusu nakumela lumusu na ngai na lumusu na liwa na maladi na nzinzi kokende esika moko nakotika te Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Deborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Deborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Deborah yango nde kilelo. Le lait de beauté Deborah assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Deborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon pe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, fondation GLB napesa yo nini fondation GLB ezongaki zamba ekotaki libinja basoko mbandaka mata basangusu ti Ntina eyali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta Debora ekati bango baoba. Mafuta Debora ekati katakata bao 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 bao. Mafuta Debora suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe, Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB, ngai na bino simba lisakanya. Mafuta Debora kilelo. Odi. Toc, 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 toc. Odi. Eh, maman Jo, bonjour, bonjour. Bonjour. Kote na lipapa olongola. Ye moko, ye moko. Ah, bienvenue. Hein. Ah, merci. Na bakiti nde eza te, nakoza ya plastique to bana kusho eza te, bakiti eza te. Oza à l'aise. Bakiti. Basangisela ye. Ah, namoni mpe lisusu. Annonce la elanga. Mama de koko bikote. Obeti neti we. Suka. Mabongelo. Vraiment à l'aise. Kiti de comité, mais. Bakiti ezoya nango kala mingi te. Tala esali bien vraiment. Ah, kala ebanda kosala totunaka émission. Vraiment. Émission ya problème. Émission totunaka problème wana wana kotela bino. Ya solo. Ya makambo. Ya makambo yaka. Oyo nga nakotela bino nazwi pa mais bino bozo respecte bango te ndenge parce que mibali na bango nano bato minene na kati ya mboka sikoyo neti orespecte bango te mpona papa balokoli banani papa chef orespecte bango te oyo nga nakoteli bino boye boye bon déjà eleka eleka nango wana eleka Bosana te. ebosana ngo makasi balobaki wana mpe basi babosani po balekela bango biso bamama bamosusu kutu tobenga bango bakoko normalement bana na biso eleka Oh, bana esala na bien biso. eleka tobima moto toexplike nde bato ke hypocrisie eza bien te mama na bana Euh, mama akolimbisa mwana na miniti Ok, c'est ça. Omelani mama, omelani. Ozala bière nyonso oza kosa tobomela bino. Eleke mama amelani. Ah, ah, ezobela ke. Ok, eneke. Ok, voilà. Eneken Nkoy. Nga naza Njoko, ekombo na nga Njoko mais namelaka Nkoy. Nkoy. Oh, non, souvent. Vous avez un léger, vous avez un léger, vous avez Vous à l'aise, hein? Naotala sonaka moko moni eza nzoko aza na poto. Azalaki ambassadeur. Mwa mwasi. Mwa mwasi. Mwa mwasi mpe banjoko baza kuna. Nasola na Bana bana bayeya na. Nabosani kombo na ye. Bijou. Bijou. Azwa na nzoko mo banzoko. Mami. Femme moko eza na otala na bandaka wana ozalaki na shuka kufa wana obenga sola wana eza soki ah kokotika alomba bana yo Aza kozala na bandale kala. Ye basola na ye. Azwi numero na parti nde asala baémission nde akoma kobenga ye. Tosola vraiment mama Catherine, kombo nini ye Catherine? Ayi nde oyeba. Catherine Nzoko. Ota na telefone. Eneken. Eneken, secret, secret, Nkoy. Énergie. Ye énergie. N'importe quel secret, maman. Fanta ta koka. Fanta mingi te, nga namelaka Fanta te. Eh, coca. Eh, na ba koka. Fanta te estomac. Eh, mokoka asikela nango. Non, mais yo, docteur apekisa nga koka. Mpona estomac. Donc, Fanta. Gaz wana. Eh, apekisa na yango. Mpona estomac. Sikoyo tosala ata ba jus sucre bien bango ezala mpe na sucre. Koka zero ngutu lokuta. Lokuta eza nango zero te. Zero ya kombo kaka. Kaka biso moko kaka. Bière mpe ezala na sucre. Eza zero. Zero ya ba diabète. Bien mpe ezala sika mais topotanaka mpo neti nga boye na sika wana eya pe. C'est bien. C'est bien. Nga azaka na yaya moko akufa na mwasi amela koka abetaka kokokoko asi mais diabète jamais. Koka balobaka mpona cocaïne. Cocaïne. Eza ya cocaïne. Mais nga vraiment so nameli coca te omona ba eau gazeuse wana. Mais après bakopesanga so coca. Ya bakomi na nga na énergie. Bakopesanga so coca. Oyo bato oyo basali na nini wana oyo ezalaka papier moko mpe ya Te lokola orange top boye. ya monene. Ya molai moko. Nete wana ezalaki mai nango bango Wana mai, ezalaki mai. Mais oyo gazeli nango ezalaka papier Oyo moko eza gazeli ya nango orange ezalaka. boye. Eh, oyo gazeli mpe ezalaka mai mpe ezalaka. Te oyo gazeli Oyo gazeli ezalaki mai mpe ezalaka. Namelaki wana suka. Yaye na batia papier moko orange. Yango. Ya lokola top. Ngai na ozala nde mosu na nde mpona melo gazeli. Mais oyo gazeuse ya ba ya plastique na oyo gazeuse tozalaki komela eza différent makasi. Wana emona ezwamaka su te. Ya plastique ezalaka bien. Ngai asombaka yango te. Ah, moi, ya plastique Nalela ezalaka bien. wana. Wa molangi. Wa molangi mpe emonana bien su te. Omoni bajus na plastique amelaka te. Amelaka te nayebaka te soki ezalaka koni. Omona ete ndi obeli, omona ete kwa. Abelaki jour yango tozalaki kusanga. Yango ozalaki déjà oza wa. Si yo na kompe na kokoya mpe ezalaki fatigué mpe mpe nazalaki te. Tozalaki samna na mama Mado. Abengisaki biso epa mwasi ya Adrien Mukiadi. Mukiadi. Akosala nini nde ya mobali na ye banda kufa. Ezalaki na eloko nini yango soki. Asalaki yango na le tremplin na kota ya Kabinda kuna. Messe ezalaki na Saint Michel na Mbanda. Après messe nde tokendeki. C'est le pour s'organiser na ndenge na bino mpona kokende obelaki kozwa ye contre temps. Ouais, non, ok, après, il faut. Non, moi, je vais accompagner. Oui. Po jour moko tozala samedi. Parce que na ndenge mwasi ya Adrien banda olela, banda osala mpasi. Mais toke po tolongola moninga, biso tokolongola ye mabe po toya banzambe te, mais tosepela na ngonga wana. Nakoki kolakisa mpasi wana te. Na eglise aleli, place tozalaki na le 31, aleli, na supporta yango te. Nga pena komona kaka ata na film mayi ya misu kaka na supporta yango te nayebi te pona nini po heure tozonga tozonga kuna mama ti bandal nazalaki na nga pe bien mais na heure nazongi nakomi sikoyo na ndako namoni banke te Chico penza akendako komona surtout ndenge batiki Adrien moke na ndenge azalaki na ndenge akataki zero faute nde kaka ah esalaki nga pasi. Mais liwa eza vraiment na butu wana nalelaki trop na butu wana motu esalaki nga déjà pasi mais na ntongo ya na okende petit frère na nga tozalaki na singa ndenge ozoka pasi toke na hôpital donc hôpital te oka tozala traitement na rivera to nazwaka bon ya une année naboyaki tando okende mais bato ozalaki na bango azalaki na ndeko na mosusu nenete na ndeko na moko trinité Bato ozalaki na bango bamoni deja ke nazalaki bien te babi bon soki tokomi kaka na bandal bon nde programme yango ezalaki tokoti riviera ngai nayebi kaka ke tokende mais tokomi na bandal babi te ozoyoka bien te tokota riviera nde toyakokota riviera Si eza yango mpe totala te. Heure nakomi na riviera nde docteur atali tension na nga ezalaki soki te bisinga en tout cas nde oza boye ma okende ya te chance bokotisi so akendaki anga akekoya kuna nde atikaki mama perfusion ya kisi nasisaki mpe deja. Mais faut kobula ngo kaka ata programme kosala kokende yango malobaki okompagnie. Abengi biso so abengi biso te tokendaka te. Po obenga bango te. Ekoma bongo donc faut benga mama Dudu aza ye nani aza wana ya dokoli papa chef soki alingi akende cimetière ya mobali na ye alobi ke to assiste ye ayebisi biso avant normalement wana tobonga toyebi ke ayebisaki biso tolande mais vevo azaka alobi te tokende mpe te na makasi na biso te mpe na volonté na biso te il faut aloba neti ya ngai eza le 28 le 23 juin awa kala te soki mpe nayebisi bango te bakoya te donc faut nayebisa bango ke na le 23 juin cimetière ekoya tokende. Non non sala. C'est ça la bien faut osala moko. Nasepeli kaka ndenge idée okenda bazwaki ba comédien esali na plaisir makasi bana bayeba sikoyo mpo nga nabenga ngo adresse ya papa na place azali ekomi lopango na adresse na ye donc bana ata bakoli bakoko babotami bakokololo baye bayo baja adresse ya koko na biso eza donc nasepeli makasi vraiment na sali nga plaisir makasi na kokende oka deja nakomi na nga bien. Oningisaki oso ozalaki obela esiko te bango osambwa na internet so nabelaki te bango osambwa. Anniversaire azokenda 2 ans na décembre awa nde akokisa 2 ans. 2 ans pas le 26 eh le 23. Oyebi ngai nasola na polo nanga nauta ya Dubai nakoma so le 20 le 20 je pense eh Jonathan le 20 solo mpe na ye asinga te nazokoma uta so Braza soki wapi yango essence olinga mona uta Braza mais naoya tosala totourne le 20 quelque mardi po tosala émission moko kati tena tosala émission mardi ozalaki te te baobenga nga boye polo akufi ye na butu wana nayebisa yo non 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 non. Nga nasolani vana nayebisi nga non aleke tino eza boye tosala émission mardi ayi mardi te naoya palais noya na ndako po motu na ngai toma okangama deja na suka bazalazala deja mpo nazala osamba bagag na chaîne nanga uta kosala ezongisaki lisusu bien na leke tv alino leke mpo na yo vraiment na evitaka baémission abi ya koka baémission te amaesinga mpo na yo nga na osala émission esinga mardi sans faute ba 10 heures naza wana ayesika ba 10 heures naza na boye oyo akufi nayoka mabe moko. Mais lundi babengi oyo na ntongo akufi. Poste yango ebanana lundi. Kaka mpe na liste batya ye mpe na tozofata mpe kingakati fata kingakati na liste azali si dimanche wana babengaka ye toza na ye na magasin kitambo ya kingakati fayaki kingakati nano babengaki ye te mazoka komona te po le mardi wana nde babengisaka bango. Babengisaka biso, biso tokendaka, tobouleversaka mpe bajournée, toyebaka no te, parce que ezalaka so babengi yo, oseka silence, ezalaka so babengi yo, silence, silence kaka. Babengi yo babengi yo, ogele kaka, otali kaka, esalaka mpasi, ezanga makambo eleki. Eza makambo ya baliwa. Omoni liwa ndenge eyaka, ondima te, ondima te. Donc kala eyalaki omona moto abeli, ozomonaki moto azobela, abeli. Coca, c'est bon. Mais lelo ekoma kaka ozosutuka, azalaki kaka waye, tozosolola ye, motu mpe ake mbala moko. Eza nde bango mama. Oyebi. Mabe nde ya bango, bayebi kokima te. Kima liwa. Kata mboka. Bayebokima te, biso tokokima. Ngaza ya kokufa te ndenge moto. Oyebi, nasekisa bino, mambo eza compliqué na ngasi so Shiko. Shiko azalaki wana so avande vande, mama ya biso akufaki, naolela, naolela mpena so bikotikako so nalela ye nakanga nazala na zemi so. Omelaka kuna baverre toni boye? So alela leli, biko kanisa mwana, kanisa mwana ozokangama bon mwa amoki, na olela na oyoketa mama mbala liboso akufa, mbala liboso akufa ndeni, kasi soki mbala liboso akufa te, molela mpo olamuka na ye kaka nde juste. Sikoyo ntango naotali boye, asekenga bi obiki, naloba mwa bishiko eza mbala liboso yaya, nazozela olamuka po ye bando abeta, bando abeta biloko wana te. So eza mbala liboso akolamuka na ye, akoya na ye, eza mbala liboso te. Sikoyo nga loko ezalaki yanga because mbala liboso akufa na ye, ma Marie aoya na ye, eza mbala liboso aoya nayebi. Sikoyo nga mwa biso mwana sekesa te te na nana osekasi omwa. Sikoyo nga avandi na motu na olela no yo wana obeta biloko wana trop. Mosusu avandi kaka okende yabe, Nzambe alobi, babeta kasi mpe Nzambe alobi liwa eza lisusu te. Mwana telema, olandi mongwana, tozolia, tozomela, tozomela nyonso, ebanda opesa mpasi ya mwa nyonso. Mwa motu moko akei, tovandi, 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 mwa motu mosusu akei. Sikoyo abeta ya suka, abi moko aleki basiffler, liwa eza lisusu te. Abi wana sikoyo wana ngai alongoli bilamba, natikali ka bongo. Abi bongo ndeni, abi na teni Adam na Eve wana mutakala. Abi siko azalaki, abi wana natikali kaka bongo na teni Adam na Eve. Akei likolo ya batole wana, aza expliquer ngai so Nzambe alongoli liwa, ake likolo ya tole, alali, acroiser makolo boye, adonakisanga wana otia boye likolo ya batole. Mwasi bato bauta i ta papa wana mutakala, abi Nzambe alongoli liwa. Abi abi kokola so batententeni banda nyonso. Jika azali Place ya kovanda eza te, bo batelemi telemi. Babeta. Koi. Koloba kosekwa, vraiment. Mosu aseki komona tokokima te. Te, tokokima te. Ah. Jour wana tokokima te. Nzambe akopesa biso makasi, tokozala vraiment, nayebi te bisika kovanda toyoka. C'est ça. Okekutana bino na mosusu mokenda. Bamosusu kandi oza bomoi boyomoni dudu. Oza Oyebi. Tika. Lero akufaka sika tozozala nano to ba 5 mois sikoyo lero abandi obima balabala nabimi na coin na kimwenza ezalaki ba 18 heures namoni motu moko boye motu owaye sikoyo namoni motu yango atelemi neti alingi atuna ngai likambo ngai ngai natie bapa sikoyo mokolo wana kutu otiaki bapabeteli sango sango akatali alobi omonaki okokaki kotala. Mais eza facile te, so batiki okoka associé na basuccès basali. Eya facile te. Moni ya kobebisa eza bien, ya okende brusque. C'est ça. Brusque eza pasi. Mama, ata kobebisa eza pasi ya pasi, elo Ezaka pasi. Pasi ya pasi. Donc ngai naye kobosana mwa likambo wana. Lere grand frère na ngai ekokufa, une année après grand frère na ngai akufi, me kobosana ezozala kaka te. Naye kobosana mpenza lere mira na biso akufi, oyo azalaki ambassadeur na France. Lere akufi nde sikoyo baide na ngai sikoyo oyo eza nango. Me nakomi sikoyo kolela na ndenge wana ya ozozala esu moto te. Bato ebele bapariaki, balobi maroza kosala 3 mois, me Nzambe asimbi. Po kozala deja kokola, batension mamuzo ebele, mais omelaka koi. Namela ko. Ye docteur abangi ne mama oyo oui. Docteur atunaki nga: est ce que omelaka? Nazoka pasi. Docteur asalinga nini, consultation. Mama, omelaka? Ngabi namelaka. Docteur, omelaka ebele? Ngabi namelaka moke. Namelaka combien de bouteilles par jour? Ngabi même 3 4 nakomela. Alobi na nga: mama, il faut réduire. Banda docteur ayebisaki nga na réduire, yango nazo réduire. Nakosalaka. Mais oyo kozalaka mpe boye eza facile te. Mwa nde bosangana boye, ezalaka entre bino mpe moni nde bozali, parce que mosu okozali me mosu mpa boye. Biso na biso boye, bon, ezalaka mpenza te, parce que modèle tomemanaka, tosalaka tout to éviter babiloko wana, baincompréhension, tout ça. Toa mikolo ti, donc faut otambola na ndenge moko ya mayele mayele, parce que nde toza mutu na mutu auti epa na bango, mutu mutu auti na libota na ye, aza na bizali na ye, aza na ekoleli na ye. Alors ntango bosangani, vraiment faut kozala kaka mayele. Toa bamama moko oyo ya mitema minene, donc faut osupporte nyonso. Likambo oyo nde initiative oyo kosangisaka mwa na bandaki wana? Moto abandaka yango ezalaka mwasi ya Jo Poster, mpo ye Jo Poster akufaki liboso, azalaki na bato mosusu bazalaki na ye. Mbula Matadi aza mwa mobali nde apesaka ye idée wana. Papa nani akenda États-Unis, toza kosala na komi na Kalamu, nde bapesaka idée, apesaka idée wana nde Ye mpe bakomi mpe na mikanda. Bandi mpe ti na ndenge ekomi, soki oyo tobengani ai oyo akufi, toke koyamba mpe ye. Na ndenge tokoma, soki moto akufi, mwana akufi mobali, biso na biso mpe tokoyamba. Vraiment, association ezalaka baveva, baartiste musicien na bacomédien na bana na biso, bana Maracine, biso Sovoa. Ok, oza mikanda makambo nyonso? Nyonso. Oyo bolingo na kati ya mikolo boyoka nde komona ye bazala matata, osipataki mpe. Akuti biso. Oyo moto ya makelele. Mwana kati na baba soki asali mbeba te. Asipotaka bongo. Bongo. Azokenda mwa mbeba yaya boye. Eloko mona olobaka ekoko avandi na biso nanu pour le moment, en attendant un jour soki ngonga. Nakobala na Nga naboyaka yango banane ebandeli, naboyaka banane ebandeli parce nga atikalaki na age oyo naza nango lelo te. Banane ebandeli natalaki na bi, ah, modele mobali oyo akomemela nga wana wana eloko ya liboso, modele bolingo oyo mobali oyo apesaki nga, eske nakozwaka yango lisusu? Donc eloko wana nde ekotisanga somo. Donc mamona ebandeli kaka naboya. Nga nakenda komikotisa epa basango, nalobi bokotisanga nazala femme seule. Alors bayebisaki nga femme seule bazwaka ye à partir ya 60 ans. Age oyo otikali nango, mobali akufi, eza nanu okoki kobala, tokondima yango te. Mais nga mona ndenge na nga namikomisaki femme seule avant. Donc natali osekisinga moninga, bato oyo baoka kokoya matata. Oui, nazala matata, mais na bamama bosala matata te. Mpe matata na nga, na banda yango nga mo te, nazala na nga mpe yuma. Sikoyo soki otungoli nga, faut tokomona ntina suka po comprendre, ogute nga mbala simo ya te. Nazanga matata te po baza bamama na nga. Nde tovandi boso, crédit nga mna okesomba kiti, nga mna kopesa koservi bango. Soki ozalaki te, nga sikoyo mpena mwana kati ya bamama balolakisaka matata na Kasi matata wana kolandaka mabe. Tozala na biso. Omoni, eza mabe. Tosekaka na soki biso. Matata boye olanda yango ntina suka, il faut kolongola kolongola idée wana. Na matata bina moto akobanda ye. Matata nalobi. Akobanda ye. Moto avandi nango kaka boye, ovandi osani eloko mo te. Ata neti biso toza bamikolo, mutu fa kokoyela nga matata moko boye kaka nafandaki na nga kaka pamba yako aye kaka neti lobi eloko moko. Bana kutu babandi okondane nga na bino, bokondane nga te. Na quartier eza na balocataire moko bakotaki, bandeko nini oyo baa na poto. Sikoyo oyo mobali atikala awa nde akoti ya balocataire wana, nde bandeko ne bacomprendre baza ebele, tellement ebele. Bandeko babino, faut toluka mbongo tozongisa garantie. Bazongisi mpe garantie, bato wana mpe babandi obimisa biloko na bango, bazobima malai malai. Ale mwana mwasi moko azalaka mwana quartier, azali na quartier moka nde ezala na baquartier te. Aye moko abandi kongalangala: "Bakosaka na yo te yaya, mpo bayebi yo te, mpo bayebi yo te, bakosaka no mpo nga nazalaki te, mpo nga nazalaki te." Mais atata naomona mama moko ya mokolo aomema pusu, aomemaka, amemi matela. Donc bazomemaka ngo malai malai. "Moto akosaka no te, locataire apapama." Nga place nazali na yambi bango na bilocataire nde nyama, parce que nga mpe naa locataire, ozo comprendre? Yo moto ozolonga nakokɔta yango nga bongo te, parce que lelo ntango balocataire bakokende na leta, leta ambela bino mibale. Ntango bakende na leta, babi biso tobimisa biso biloko, mais tala baofinga biso, baomona ye moleki nzela ndenge aye koloba biloko, aloba te, mais ekozongela bakolo ndako. Alors aloba locataire, locataire nini? Donc epesanga kanda, parce que naotana bango moko nanu oyo baza bakolo bampango, bakokende kofutela te, bakokoka te, mais balocataire bazwa bafuta bango moko na koti yango. Ozo comprendre? Biloko ya bongo nga nde soki na supportaka te. Donc c'est ça quoi, nazala nga matata te, nazala matata te. Ku place nga nazali, nalingaka kosekisa. Genre baloba réunion moko tosalaka, nazalaki te, nayoki bavoice: "Ah koko, toori lelo makasi mpasi oza ambiance." Ezala nga alingaka nanga ambiance, toseki na biso, tobosana yango, toloba te. Moto apa dudu alobi malgré alata souci, mais lipati manano alata souci te. Nalinga te azali pati, oui, bajwa kitoko bolingo dudu otalango esanga mpasi te. Lipati, pardon. Akufa te. Papa. Pardon, je peux akufa te. Akufa, mwasi nyonso akufeli mobali babengaka ye veuve, mais neti aye epa na biso mpo akuti biso baveuve ya baartiste comédien, mais na age na ye, donc soki mobali amonani, tobalisi ye biso mo bamama d'honneur. Fille d'honneur, tika bamama d'honneur, fille d'honneur te, ka bamama. Azali kozaza. Omo ezotuna. Koko. Bongo azangi na biso bozangi. Na minute oyo nazangi. Eza se. te. Bosa ye bino oyeba. Akoloba bango. Te faut na préparer bango. Et puis alongwa bongo te abanda ozala na biso me moto yango aza na ye akozala na biso moto yango aza ti makambo soki eza na nzela ya kitoko atosepeli ake na ye. Eza boma, eza bato tomona bango mpasi, obi kokufa ya mobali ya mpasi. Sikoyo bapasi nyonso tosanta wana, bango nyonso bayebi yango, ayebi niveau ya mpasi wana. Donc mokolo mpe esengo kozala na baninga, ata tobengaka bamama te, baninga kikama mpe par âge te. C'est ça. Donc yaka mpasi neti nga nakosala programme na mobali na nga, azoyebisa nga abi ngai ntango tokokola nakondo kosala kobamba mwa basapato ya bato ya quartier. Papa na ye akosala na Bralima. Sikoyo ayaki, soki asisi mosala, aye wana avandi neti badimanche po akendaka te, aobambaka mwa bayeli mwa sapato, mwa lipapa aobamba. Bina ozala kwa papa na biso, nalobamba mwa sapato na nga wana, yo ovandi kuna naoyoka makelele na me ngai nazobamba nanga basapato ya bato ya quartier oyo naolinga bamapapa bato ekatana bonga na bango. Ozomona, donc boza na baprojet moko bokokana lele, bokoma mikolo me komaka na katikati boye, makambo ya Nzambe, Nzambe akati moto. Mais mama nani natunana, parce que lelo nde kaba kofutela président atikala ata lopango te nini te? Lopango ezalaki te. Yo nde omaka gérance to likambo nango elekaki vraiment po sebele esikisa? Makambo eza ebele. Président azalaka na lopango moko asombaka na Limete 17e, quartier Ndanu, Lalu, pardon. Eza makambo ezalaki lisusu te, moyen naloba ngo awa eza te. Bon, ezalaki lisusu te avant. Oboyi kaka koloba na Limete yango. Bon, etekamaka déjà, ezalaki lisusu te. Yo nde otekaki po tobi batraite mama demande ebele solango mpe ntango yango va poser. Etekamaki moko aza déjà na bomo, bamoni ya makambo esi eleka, etekamaka nde moko aza na bomoi, eteka, mais tozali mosu kofutela mpe na nde natikala natikala na nga, natikala na nga locataire. Bana 10. Tuna locataire eza na bandeska nayaki wana. Bon, bana mosusu babala. Bana mike nga atikala na bango nde bango na Mama Mado, tokodiriger président sans souci, tokodiriger surtout na babokilo mosusu babi botraumatisa basa bandeko na yo, makambo eza babi botraumatisa basa bandeko na me tokosola. Yo basala bongo te ntango lonani mpasi mosusu akufaka, me yo babi defeso Madilo akufaka a botraumatisa basi na ye makasi. Wana kaka maloba bato, ndako olalaka kaka boye, baplace ekotanga te. Ok, Mado mwana malamu kutu koleka. Est-ce que yo na basi papa papa Madilo boza bien? Oui, très bien. Mpo journaliste Fleur, mpo ani aza te na association te, baza veuve? Nani te? Fleur, Fleur oyo mwasi ya Emene? Eti nani, Biya mwasi ya Madilo. Te, bafe bango baza na poto kuna te. Ozala bien. Oui, toza na bango, bango baza na poto, oyo baobaka na poto baza ye mwasi ya Vendombe, mwasi ya Ntesa kutu, mwasi ya Ntesa Mafata, to tozala na ye awa. Ayaki liwa ya ye, azangaka te soki mise mo akufi, antuka azangaka. Si toloba oyo ma tosala émission. Omoni association oyo na bango, bato baka na poto bazali. Si. Bazali. Oyo batraita yo mama Mado, basa Madilo nyonso, ozwa biloko ya Madilo nyonso. Na kozwa nini? Wana eza maloba bato. Bon, ezalaka biloko moko tozalaka na mwa bilobaloba, biso bato mwindo, mwa bilobaloba ezalaka nango ya makambo eza esi eleka, mais naza na droit wana te ya kobotola bakongo. Et puis nga na mokolo te koleka bango, nga na aleki na libota na biso, ngaki sixième, bao baki liboso baza na osala biloko ya bongo na courage nini? Salama. Ah, c'est ça, oza na raison na yo. Kokomi kotela yo abi fo babanda kokoma te longwa na bakiri oyo oza obala, oza mpe na mobali na yo moko déjà ape na poto. Mais nga aboya yango te. Omoni eloko nde sikoyo bato balingaka koyeba, balingaka koyeba te yango wana. C'est vrai que Chiko aza te, Chiko akufaki, mais pour le moment naza awa na bana. Soki nakoti awa te, biloko eza mpona baorphelins que nazwa, po avant ozwa yango fo ozala na bango, ocomprendre? Pour le moment naza awa mpona na bana, naza na baorphelin. Bato babanda longwa, est ce que boyebi te ke naza na baorphelin, bamama be bapapa, boyebi te naza na baorphelin? Eza juste pour le moment pour baorphelin bazali. Mais moi, chérie, aza na ye. Soki eloko ya kobikisa ezali mpona baorphelin, naozala. Mais chéri, so nabi ke chéri, c'est trop dur. Fiancé, moi proposant mpe. Fiancé, non, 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 non. Mais baproposa Eh, mpe. baproposa bato ebele, ata 100. Oui, ata 100. Pourquoi nabi ata 100? Eh. Omoni ya tosalaka baémission, bato babengaka Si. Kaka ntango opesi nimero no, abengi oyo, alobi oyo, aye oyo, aye. Mais eza teke nyonso tu wana moyen nakanga telefone na nga mpo na motu moko eza te. C'est ça. Tokoyoka na biso ata nde bango baya boye. Mobali po alinga moto, abanga age ya motu te. Bango mpe tate baza bakolinga na bango, bango na émission balinga na bango biso. Mais yo moko nde mama dako makase. Mais moi, bazali, moi, papa, moi, bazali quelque part. Eh, aza na ye te. Nga moko bande na décide na bino, nalingi na nga te, nalingi na nga te. Place mpe bapapa wana baza, so bayoki, bamona bayaki te. Mwana mwasi oyo amatata alinga biso te. Ocomprendre? Donc ere balingaka bongo, otala mosusu bayaka bomo, ata mosusu atiki mwasi na ye. Si. Mosusu mpo omona ye kaka mpo ayokaki osama mwasi akingani. Mosusu mpe aye kaka aza bamamne, bon, nasambwisaka mwana mwasi oyo nyonso wana. Tozwi bamayele te. Mais oza na Mais libre, tovandi. oza na mpe na Oui, mwana, non, hein. naza C'est ta fille, oui, hein, oui, c'est ta oui, fille. oui, naza nanga libre. Naza libre, mais nazotala nano. So namoni ya bien, nasangage. Ok, na mpona So namoni nanga ya bien. Chico atikali combien de bana? Atiki bana ebele, hein. Olingi bana Chico mosusu te? Eh, Non. tosala tosala no kati. Omoni Tosala no émission. Omoni yango mambo oyo tolobi, oyebi bajuge ya nzela bayebaka kosamba neti bambabi oyo ya mama Mado. A eza nango mpongo te. Neti tovandi pembe na mama Mado, na ndenge tobandaki koyoka, eza eloko moko te, eza koma eloko moko te. Bana ya Chiko oyo bato ko alingi bana ya Chiko te, bana yango combien baya na ndako? Bana combien? Basi mingi bakabwana na ye, nayebaka te bakabwana na bango so ndenge nini. Na mwana nga bana mpena te. Mwana oyo Chiko banda kolobela mingi, naboyi te, bana nyonso baa bana, mais oyo banda kolobela mingi, Sylviana, mwana Dede. Ocomprendre? Oyo banda kolobela mingi, sikoyo faut koluka Sylviana, botuna: est-ce mama koko aboya yo te? Eza nango kaka bamaloba kaka. Soki mutu akufi, bayebi kaka koloba susu te, akosamba te nyonso tu. Nga abengaka yango, babwakaka libanga aka na manga kozela, babwaka libanga kaka na manga kozela. Donc nyonso wana oyo ebimaka wana, oyo balobaki, oyo babalusaki boye, babwakaka manga, libanga na manga ya kotela. Ezalaka bongo. Donc bamona eke Mandoli na mwasi kitoko, Mandoli na bolingo ya sans souci. Tika tosala boye mpo tokitisa ngenge, toloba bilobaloba, abotolaki, asalaki boye. Mabi obotola. Eh, abotola, nayebi kobotola, abotolaki, asalaki boye boye boye. Donc elobama na yango kaka. Nga amona, oui, bamona ebena. Donc manga wana bamona eke mango ya kitoko po tobamba libanga po ekweya, mais bakoka mpe kokweyisa yango te. Naza toujours. C'est bakona bango yo te, bakoka yo te. C'est bon, hein, c'est bien. Tobani na biso ya mpe na papa moko alinga bino, couple mo ezala na États-Unis, eza na agence na bango FBT misala nde papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Nalaki ya mwiki na bino, koyeba mama na ndako, topartage mwa jus, tomela bi. Aoloka babengisa bino na FBT kuna, eza face ya Bibi Play na Victoire wana, agence wa FBT ya biso. Boza na association na bino, boza na mwa fête, onosa mwa réunion wana, mposa soutien papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, FBT misala nde baza wana. Bohésite te, bobenga nga, ma bakoyede bino bien, parce que bango baza bafan ya théâtre, balingi papa cher, papa Loku, balingaka bato nyonso, balingaki vraiment, balingaki bango vraiment. Babi bakohésite te, bakohésite te, vraiment ezala bien. Esengaka esengo, parce que émission asala na bilukelanga problème, malgré elekanga, bolimbisa mpe déjà namoni bilamba ngo bozwa yango latiti. Tozwa na biso. Bilamba mpona koloba vérité, mama Nathalie atinda babimisa makambo, tozwa te, toboyaka. Toboyaka, mais tomoni mwana biso alekaki na émission, mais tomonaki eloko wana lokola esi elekaki, de préférence tozwa yango te. Tomonaka élection na biso tika totanga. En tout cas, tomonaki to mikolo, tomonaki de préférence lokola elekaki ntango ebele, tozwa te. Mais mama Nathalie, na ndenge na ye moko, mama Nathalie, mama Mélanie, na ndenge na ye moko ayebi eke ah, bamama na nga ofuna soigne lisusu. Après wana aye kosoigne, tozwaki bakoli mosusu. Ok, bandeko na biso ya mwasi, seke bozwa te ti lelo? Te, wana tokipaki su te. Soki eza bilamba koko, yo ozwaka? Omona koko bilanga. Yango olati, yango alakisaka na foto. Masolo mosusu, masolo wana eseleka. Te, totuna ko to éclaircir bato. Koyeba. Tobengi moto oloba likambo, aloba te. Po balasa ntina ya biso TV, baolakisa otanga makombo. Mama do déjà répondre te, tozwa te. Oyebi kaka kokoma à la tête, so nazwai na ndi. Tomonaki eumeli, eumeli, mais na ndenge mabe te. Toyina mpe mwana na biso te, eloko te, kanda te, nini te, nyonso wana esi eleka, eleka. Mama, bazozu koyi. Docteur asengaki. Ezali voilà, toza bamama, on est en famille quoi. Toza na biso bien, rien à voir, likambo na motu te. Bayotala mwana na bango, abi nasalaka mosala kitoko, naza au milieu du village, naza parti pris te. Oh, non, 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 mais nazala biloko bolia, banda boyaki. Solo nga na oyoka nsungo nga na. C'est pas mamie. Où? Hein? Pardon? Bon appétit, boya kokolia. Boya. Papa. Oui. Nazo réduire te. Eh, ezoya. Eh. Na réduisaka. Eza fini nai na pilipili obi. Toujours. Bazo nango. Pilipili bazo ezoya. Belinda. Bamisiki wana ebeta kuna nini? Wana ebetaka wana orchestre nini? Ebaluba. Oh, mama na malamu yaliba mama na Balobi respect na bamama, respect yango na bazwaka nga te, bamama bazwaka, bamama bazwa. Balobi mwana suka aliaka nde mingi. Mwana suka aliaka nde. Ali afute banana botama. Nani na loso nakoka te. Naliaka na ngango. Ende na loso te e mobulu. Siko mando ndenge ezaka ya loso. Te naliaka mpe loso mpenza te. Makemba. Naliaka nini frite, soki mpe frite na legume yanga nalia. Soki nalie kwanga constipation. Nzambe mpena nzambe na kumisi yo na ndenge osala fufu matière oyo osalela fufu nzambe nayebaka te eza matière nini tata yo yo oza muyaka muyaka nakumisaka mando nakumisa nzambe makasi mpona fufu. Benga ye. Koko bikotela. Tika kwa Weli. Boma. Waleki ebele. Weli, viens manger. Weli, tikala jini ah. Olia mingi Ah. Merci Kambi. Ota biloko ya koto ya boye baju wapi? Nazwa. Wa wa wa. Lelo naza invité par Kevin Libanda. Amona. Eh papa, oyebi elongi na nga papa. Toujours. Toujours. Loso. Loso fufu, loso fufu. Famille bota bolingi nazwa nini? Fufu to loso? Fufu ah. Ok. Ok, c'est bon. Je te sers. Ah, komona loleka mwana wana. Afana mwa mwasi. Ah oui. Lelo ebesi yango ngai aza nango te. Caméra. Wepel, Wepel. Sorry. Wepel ya Jacob Weli ya nini ONG na ye. Wepel. Oh, viande. Mbona kusolo? Futo rotimula timula yango. Voilà, Kando olingaka. Zwa lutuka. Abona bamarsi azalaki nde na minu limuyaka kaka te ona bamarsi ntina yebisaka na bana loba ngo suite ata ozolia aza na bamarsi koko opesa ekome ah merci bongo me wana yo komi na bama eutua merci te merci kona mosa mobali abota bamama na biso. Bapekisa biloko ya moto. Bapekisa Eza minu te. Esala minu pasi. Soki olongolaka linu kolia biloko ya moto te. Afidi wana ekozwa moto te. Mateya balobi no mpo oyoki. Faut respecter. Faut tosouffrir. Ekoma bisa kufa na mobali mobali nde kobela oyo amarsi abelaka na ye me bapekisi ye papa akomela su masanga te kuna epa docteur ayoki aye na ndaka alungwa aluba na nga tata na kasi na toluba na nga o namela masanga te alungwa. Alinga pusana na kumelaka. Bongo liwa na ngai soki nga nakufi liwa kotika tokokende kesi moko tokokende kesi moko natika lumusu nakumela lumusu na ngai na lumusu na liwa na maladi na nzinzi kokende esika moko nakotika te merci. Tika 14. Tolia. Bino ata bolobi na biso te mena alobi bon appétit. Merci. Mami Marc. Nde nini lisolo wana? Obeta ngo ndeni? Te mama donc soki ombote pa David. David Mbumba. David bazongisela bambote ebele Mbumba. Biso toye mwana biso Leketshou abengaki biso ezali kaka mpo tosepela elongo yango tozolia tozolia tozomela apart nzambe vi yango parce que soki nzambe abiso abatela biso te apesa biso pema te apambolaki mpe mwana na biso lekecu te nde oyo nyonso esalami te yango topesaka nzambe merci na Mbangu mbangu wana omona ekima. Message, monsieur. Lequel qui ne comprend pas maman, maman dit maman. Maman olé. Mama lokota kasi. Déjà problème bien ba jeune biso. Masolo eza te. Masolo eza na to baka merci. Eh te, tuna pe tokende pa mama ni mama. Kaki ndene. Ah. Eh lobano. Bon. Mama di mama. Wana Lemba so. Aza ya Nzambe. Mpe. Mama aza mpenza ya Nzambe. Mama moko bien, mama moko boboto. Tosepelaki makasi makasi makasi. Epuis mama ndima balobi omoni baveko baza ya mama Olive Lembe. Tala niveau. Po moto asungaka baveko bakanisaka baveve ndenge mwana biso abengi biso lelo wana nzambe epai ya nzambe egangaka makasi alors pourquoi pas mama wana apangwama pourquoi pas mama wana akende liboso tala kaka aza susu na place oyo azalaki te mais azokontinue toujours kosala bolamu yango nomoni elekaka kitoko na kingakati balakisi biso ndenge ya bana neti kobota balakisi biso makambo ya covid oyo bateyaki biso ndenge ya komibatela bateyi biso ndenge ba cancer eyaka na matrice tusa tusa tala na biloko ya ndenge wana ezalaki nango 8 mars biso tomonaki kaka toke tole tomeli mais badocteur bazalaki wana bapesi biso mwa bamateya wana nyonso oyo toyebaki te toaprendre ebele vraiment ebakisaki ya plus na kati ya bomoi na biso vraiment mama vanda na yo nzambe apambolo makasi akontinue toujours kopambola yo mpe akobatelaka yo kosimba nzete na bolamu na yo wana wana maloba ya veuve egangaka eganga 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 bolamu no egangaka lea nyonso tosepelaki makasi en tout cas nabandi na nakopesa merci na mwana biso ayambi biso awa tolie tomeli en tout cas nzambe apambola ye makasi azongisa ebele esika ya bimisi pamboli ye vraiment bamama nyonso nde toza awa en tout cas toza na esengo. makasi mpona mwana na biso. Eh, Kingakati en tout cas mama mama ni mama, Nzambe mpenza apambola yo na oyo osalaki mpo na biso, oyambaki biso na esengo nyonso, elekaki na kimia na kitoko. Nzambe vraiment apambola yo, bakiseli yo mikolo ebele na mokili. Nzambe apambola na libota. Napesi nao merci na mwana biso ya biso lelo, tosepeli makasi. Donc Nzambe akomisa baposa na ye, ayopesa susu mama limama mbote moto azali. Donc mokolo abengisa biso le 8 mars, donc nasepelaka makasi. Asalaka, donc asalaka mingi mpona ngai. Napesi bamote. Mpona ngai nalobi boye, papa Kechu, merci mingi na ndenge oyambi biso, na boyambi oyo oyambi biso papa, merci, merci. E natala lisusu mama limama, pesi merci kaka, merci yango ekosilaka te, tobanda kocontinue kaka na merci wana oyo osala biso, toyebi yango te. Mama, oza kati na mitema na biso, nakokende kosika te mama. Bye. Koko. Bon, akanisi biso, abengi biso toye tolie. Bomoni ngombete, mais awa tolie cheval. Ketu abe biso cheval na ndunda. Oyebi ndunda yango, mataku mabibi yango tolia. Oyebi mataku mabibi yango tolia. Bango moko bayebi mataku mabibi yango tolie. Vraiment tosepeli makasi, tosepeli makasi vraiment ndenge Loketu akanisi biso. Bon, Kingakati, oui, c'est vrai, ya Sylvie Bongo, merci. Aïcha, Aïcha Koko, merci. Mwana motetela nde moto asalaka vraiment bakunda mpena bitu bango toya. Mama di mama, mama di mama, vraiment ngai nazangaka nanga commentaire. Mosala ya mingi kua veve azala nde moto ya soni ya pasi, mais mama di mama ayebaki fo azala pembeni na bango. Bon, fele balia, bamela, basepela, balia mbisi, balia fufu, semoule, balia soso. Donc toza na esengo makasi. Mama di mama, wumela libela na libela, fana na ngbende wana. Nga mpe nasepeli vraiment kozala na bino, vraiment esali nga bien. Talaka bino, nga tolingaka parent papa fort okola otalatala mosusu mpe na biso ya lepa ya. Vraiment nasepeli vraiment makasi, nazwa mapamboli na bino quoi. Amen. Yango le premier mai, lelo mpe le premier mai, osali biso surprise, oye na ndako oyaki biso biloko elambami, tole tomeli. Vraiment eloko kitoko oyo osali oyo, Nzambe wana ye. Biso toza baparent, osepelisi biso na soirée yango, na après midi yango oyo eza fête des parents. Merci, Merci. Babatela. Papa Paul Fikipo alingi bino mpe mingi. Papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Make tomonani te, eloko te, mais topesi yo bambote ebele esika ozali. Makanisi oyo oza nango mpona bamama mpe. Papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo. Papa Paul Fikibo na mama Nathalie Fikibo, bambote mingi epa ozali. Nzambe amona yo, parce que makanisi oyo oza nango, oyo olobi mpona biso, ata nano esalemi te, mais toyebi ke kosalema na kombo na Yesu. Nzambe anamona yo, amona misala na yo, apambola libota no mobimba. Nga na bandi na mama Nathalie Fikibo. Papa Paul kosala zuwa te, bo mama azalaka ninga ya mwana na ya mwasi. Mama Nathalie Fikibo, bana na ngbende na kotika espace te, kitoko, olingi biso mingi. Mama Nathalie na biso mpe alingi biso na papa Paul. Vraiment toza awa, vraiment ata ndenge nini nde Loketu alobi, soki vraiment obengi biso, tomona biso toza na problème, tobenga okotala kutu, toza na biso pongi mpena pepele, toyebi kokotisa. Joël Fikibo na mama Nathalie. Couple moko bien, couple moko kitoko. Ngai waka na mosika. Couple moko bien, couple moko kitoko. Alors bana bakanisa kokanisa ba veuve. Alors makanisi wana ekoba kaka. Nzambe apambola bango makasi, apambola bino na misala na bino, Nzambe amona bino. Toyebi ke toza na mitema na bino, soki toza na problème okosunga biso. Merci. Nde tout oyo batalaka biso na Congo Liziba TV naye balingaka émission na ngai oyo balingaka batele-réalité na biso nasepeli komona vraiment mama vena kaka natiaki bafoto oyo basengi baloba lokola balobaki mpe bolamu nasepeli mingi mais nasepeli makasi soki azaka pululu esengo eza ya makasi vraiment talaka le premier mai tokani kolekisa wana bandako tosali déplacement toye oyambi biso toko makasi tosepeli vraiment ngape nasepeli oyo moke toza kotuka balata batransport po esala bien batransport batransport Mais nga nayebi te soki bongo na nini eza awa. Bongo il fallait nazwa ketch. Ketch ya mutuka te mais ketch ya sapatu 39. Si, pourquoi baki bosenga ketch? Awa kwa, awa na opese, tala na pese ya yo. Ya zemi. Mando pesa na pese ya yo. Justice. Ata bino bokotalanga. Koto okilole. Vraiment nasepeli mama bokende bien nzambe abatela bino alingaka bino mingi moto nyonso akombatre bino nga na kolisa telemela bino likambo eza ya koloba te totya bango na nzela kotya na nzela parce que mibali na bino tolingaka bango bazalaki basala baza niveau te na bato ebele bakosala minoko lelo na batv basali makambo etikali baza baicone nana wakoya na wakoya papa na wakoya na wakoya bango tala vraiment papa lokutu na koboya bango basali mwa minene na mboka oyo mais bana bazobima bazobebisa théâtre oboyi bango osali mbongo na yo na population na yo na basoso na bataba na bosali ka eloko moko so asali population na basoso na bataba na ye bongo matière ya fufu na osalela fufu eza na matière moko yo yebi yango so basala yango na mai so basala yango na na nini yango na mai na manioko kitoko okende bien apambolaka yo kaka oke liboso Amen, merci. Ok, Bye bye. Ata na ata enveloppe ezali donc etindima te epopesa enveloppe nabosani basket o nabosani basket te ata nazwi oyo basket. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.